Papi, bien étolo de la vie. Kuna balobinini, kuna balobinini. Awa balobinini. Papi, bien étolo de la vie. Tolo de la vie. Papi, bien étolo de la vie. Ciao. Bonjour et bienvenue encore dans tolobelavie.com, hein, votre site d'information. Naza encore na la marraine. Va na o va na la marraine. Muito va na à l'aise. Na bongo nyoko la ho. Pénard chez moi. Voilà. Merci bongo na Sims biso na biso na Lyon. Chez Sims biso na biso place wa pito kuta na kanaba papizi la bagima kobo. Bah, Daddy Mane, un grand merci na Washington, le grand pays, pour ce mouvement. Je crois que vous avez dit que la marraine, nga na zala kamwa na ngaba. Na mona ba Blanche Kinoa, ba Jean Kinoa, ba tout basé belé. Naza pa la marraine, vous avez un changement de fréquence. Lelo, azala makamba loba. Makambangoza nini, point d'interrogation. Genève Vigen, Maureen Vigen, Wanabana. La marraine, tout cela, naïe. Quand je m'en ou à papa na Kevin, ou bien en gaz, ou bien la marraine, la personne beauté. Voilà. Quand je m'en la marraine, nini. Bien, gêné, gêné, la biso, balobi, la marraine, babi, moi, sois au bouger, YouTube, mi kolonga. Pour balobi, so, ouais, ben, la marraine, te, c'est que vous allez nous apporter. Ba fan nanga ba mbote belé bino mo bozo mona kana ebse ki bino na rokoma na 50 kg botane na okita tokozo yo tokozo yo ah botala kana na okita de 115 ah bino mo boebika bo benga nga bo yeba kilo na ko box mo sala box na osala ba bimi koloke ba sangoka na yuri émission ya la marraine je crois bo mona ka to désactiver ka ba commentaire parce que ça na batu misusu boko taka. Biso to sa aventure te là to zo bik samili mo batu belé mais yo koti na vidéo au koti po au finga tala ta vidéo le bata merci na bino parce que bino tam si yo vandi mais biso to zo tourner makambo za ba réalité batu bazo benga biso ya solo alors yo au moins la marraine sa vidéo au lekim balamo pa bandu ko finga ye na ko ko fongola commentaire na émission la marraine te donc c'est à dire boti kamlo ba ngo balanga fongola commentaire te parce que soit fongola commentaire pour na bino bato ya malamu batu moko boye ba race moko boye oyo na habité so bazaba congolais parce que vrai congolais za na bolingo commentaire za désactivé continue marraine oye bien zanine e amutema mabe na ifse ki bino na ko leka bino na leki bino pe bandale loti lobby mes commentaires. Exact. Marraine, makambo tozo sala oyo na habité batu msuba alta la biso na na communauté na batu oyo tam susu amoni azama kamongo boyo akoka tam suko bimisa yango te oyeb sa bango nini parce que biso tozo vraiment tozo wa nous sommes là pour tout le monde. Tant soit nous bazanga courage ya koloba makambo na bango oyeb sa bango ni ceux qui mutazanga lisolo abenga to lobela ngo nde tozo sala boyo. En tout cas na koloba sokoza na likam na yo benga ezale ti ba sijo tozwi ba sije o yango tolobeli yango na ndeko na biso sokoza na sije benga koyoka soni te tango bomona na numero la marraine s'affiche kawana elakisi ke bo benga
obiye obetili obengi la marraine opesi li solo na yo mais ba condition ezali pour li solo to beta rango ka boete talaka papi gena a déplacer a tchaka essence ngai pe na bo mara journée na nga kayu pona ko sala msala ona onzamba pesa biso ozomo la donc tant ozo pesa li solo na ona li kanisipe za na kati wana tango ko benga to yebso mais soza na likambu ko lala na ngo pongite benga na kolobela sujet na yo yozo gagner ni tant ozo sala makambo nyoso ozo gagner ni tant ozo lobela bato komi avocat ya bato ozo gagner ni avocat ya bato plutôt en tout cas ngai na lobaka na sala kango pona mbongo te ce qui pona mbongo tam susu mbele tam susu na sala rasum salote pona ebi ke na bato ebele o ba edaranga na na bato ebele o ba kanisela kanga ebele pe ba linginga na voyage à des fois moi tam susu na voyager boye bien msusu ya ofele mais na zo senga toujours na communauté na biso ke bo soutenir nde site bo soutenir site oyo yango na mbalasi mana ko ya ko sala mission oyo pona ko lela aide sur communauté na biso ba congolais oyo ba landa biso na tolo be la vie po boko ko soutenir biso po to za pe na besoin ba makambo ebele to za pe na besoin ko ma chienne na munene to lingi kake suka ka boete e kende musika e ko ma chienne na munene oyo ke lelo makambo so ko ina communauté na ba aide o bozo sunga biso tokoki kozwa avocat to sungi bande ko na biso na moma pasi tokoki pe ko sunga bande ko na biso ba o baza ba sans papier to zeli ba o ba avocat ba o bazo refoulé to zeli ba o ba avocat ba o baza na ba maladi tokoko sunga même na ba niveau ba Congo yango wana mbala sima na ko sala mission pona ko sunga kokolela aide ya suite na biso na ba o balinga la marena na ba o balinga papi gen na ba o balinga ka tolo bela vie yango wana. Voilà, je crois que le message est passé. Il y a des marraines à l'objet. Tout ça, on a été pour la. L'embola, Ndengezili, la cool, le leader. Mon épouse, on a la face à Bayouma, mais sentir nous en esprit. Donc, tout ça, on a pour la bino. Marraine, on a pour la bino. Je crois que si vous avez un cahier, vous avez un cahier, c'est pas en vain, vous avez un vraiment pour la. Bato bazo so makambo lokwa ba aventure makambo yo ezo fongola ba porte ba tu misusu tozo linga kongola tambola na droit chemin biso donc yami balena zo baksa boye wana salami na Toulouse li solo wana salami na Toulouse bande konanga nazo telemela mibali oyo balinga ko finga basi bolanda nga bien eza na tonton na biso moko azala na Toulouse tonton na biso wana bande konanga azo maltraité moi si na eboye ye musala na ye soki kaka bo eskizenga moi mukena kozala un peu moi direct talanga ndenge zalaka moi si ake musala azongi fatigué ye fatigué soki net azana besoin moi si na ye bande konanga moi si aza obligé soki ka moi si alobine ka je suis fatigué na kosa binote bandeko ako finga mwasi banda lelo ti lobi ako finga mwasi ben silte news tu ya mabe ako finga mama mwasi ya mama na yo tale kuna zoba kizengi ya mwasi bandeko na nga toke na niveau nini tonton wana zara na Toulouse landanga place ozali musala na eko finga ka mwasi na ko maltraité bandeko mwasi banda ya poto 3 ans ya ngoyo a maltraité moi si boy moi si kutu ayeba ki ata français te talaka ka mwana batu na kini ba vie penza malonge za la ki te classe ya malonga te ko nyoko la moi si ko finga moi si lettré nde ko langa mobali yango na ebi bino te bino mibali obolinga ko finga basi bino mibali obolinga ko mona basi lokola ba papier na misu na bino nde boza wana boza mitema mabe. Ba mama, comment est-ce qu'on supporte mon balazo fina on a ben style ta modèle wana? Comment est-ce qu'on supporte mon balio wana qu'on maltraite yo? Ti na niveau wana, bande ko nanga tonton wana vanda na Toulouse, na Toba. Et si qu'on zali landanga bien. Lelo na tangi kombo na ote memba la sima na otanga kombo na. Avanda na Toulouse na Toba. Ko finga moi si, sera simbi ko beta moi si bande ko nanga ko boya. Voilà pour moi ça fatigué. Nyonso pour moi ça fatigué, la pauvre. A quoi qu'on fatigué t'es mpunda. Hein? Moi si on a quoi fatigué t'es robot.
yo papa ya Toulouse oyo. Yo mobali ya Toulouse oyo. D'abord chemise oye koli yango na poto. Oye koli kolata chemise ya mwa malonga na poto. Et puis nalu kuto kobi ata na chemise ya malonga te. Po yo suka akala ba chemise oye teka ma na Carrefour. Papa yo tan ozo telema ozo finga mwa si. Ozo sabola mwa si oya yo. O fingi ye o silisi ye. Après la simana ngo mwa si anwa lambele yo wana o simbi kolia. Motema mabe oyo zalango yo kolinga bandeko no basi bafinga bango na mibali bandeko nanga kotala babu zobo ezoleka na communauté na biso mwasio ya yo mama bana na yo mwasio ya yo oyo kokomisa camarade mwasi na yo bobeta ka masolo elengi mwasi na yo soka kokite bandeko nanga. Yango te mutelo bio bana ko sabola e o silisa e lo poso. Yo kominan. Eh yo mobali oyo koboy fatigué oyo ya Toulouse. Po la babiloko yo melaka yo. Amela biloko ko? Biloko ni amela. Amela biloko ba tekela ka bango soki ba mwamba soki ba nini. Bo mwamba amela. Yo mobali ya Toulouse oyo. Na toba o finga ka mwana mwasi ya batu tongo ti pokwa. Yo zo finga mama wa bota e. Yo ba bota ona nzete. Mwasyo ya yo zo finga mama na yo. Tata na yo. Eh ba tonton. Bozo kende ti wapi. Yango ba sala bino bolingo la bino ele karande bongo. Sentima la bino eza rande fo finga mwasi. To e fo beta mwasi nde sentima ki mobali ye. Oye binga marene. Na benga kamibala bongo ba koboy fatigue. Omoni koboy fatigue. Azo bomba defo na ye, na sima ya insulte. Koboy fatigue, a bomba ra defo na ye, na sima ya kobeta. Parce que mi yebi ke azali koboy fatigue mobala mwamba. Pona ni ko finga mwasi, ko nyoko la mwasi. Mwasi azo lambela yo, asukwa ela ko bilamba, abongise la konda. Si ton ya papi gere, toro vera vi, eza si tia soro penza, toro vera vi, si ton ya papi. Les optiques biso na biso chez Vieux Sims, nyon se zali. Soki boye na bana, na ba papa, na ba maman, na ba koko, do a tout se pe la. Solution nyon so awa ezali. Nyon so ezali, donc ça m'a dit ezali, nyon so eza. Pas Vieux Sims, toko. Gazi na gazi, alay. On voyait là une autre carte à ville à Lyon, hein, chez Bisson à Bisson, avec Papi Gen, tout le monde. Donc Papi Gen a aussi parlé pour ça, mais on a la ville à Lyon. On a tout à l'exotique à ville à Lyon, mais il y a des bébés. Quand on gagne la couille à l'Iscamou, donc c'est que le marabout ira bien. Ben, Blaise Fashion, là, Blaise Fashion, le mot est bien là-bas, bisous la bisous, il y a un mot de ma camoufle, il y a un cas tout le temps, il y a un peu de logo, il y a un mot de ma camoufle, il y a un lion, il y a un bisous, il y a un bisous, il y a un bisous, il y a un mot de toko, il y a un mot de toko, il y a un bisous, il y a un bisous, il y a un mot de toko, il y a un mot de toko, il y a un mot. Com tanto prazer, tanto orgulho, mais uma vez Gianni Dindel, representante de Lyon, estamos aqui a compartilhar aqui o facto, o efeito fatiático dos factos em si, num espaço tão delicioso, Bisson na Bisson, que está a ponto de estar a comparecer. Bisson na Bisson, ngaye, awa, soe que ninguém vai me conhecer sobre a Rubi, Bisson na Bisson, awa polêmica e zalapatea, awa apreia marabatu, ndengue a minha. Donc il y a des gens qui ont été marchandises. Donc awa miloko ezangakati. L'année prochaine, 10 ans, on a mis son abisso. En tout cas, nous avons mis un malam.
mais secret na biso ezali koyeba musala kozala sérieux na musala ko respecter bandeko koyeba ko sola bien on ezali secret ya biso na biso ngai ana minga olobate azali kozela bino oya musala di boso na basunga bino.